Les lions de la presse, les lions de la presse, misala na bino eza koyokana. Elingi oloba ke ntango bato bavandi na ndako baza na besoin ya info, baza na besoin ya liyebi lokole elela ke bato bacomprendre ke likambo ezoleka na Paris, likambo ezoleka na Congo Kinshasa, Gabon, Côte d'Ivoire, Brazzaville, Angola, ezoleka wapi? Mpo noyoka yango rassemblement les lions de la presse, yoka bango, okolanda biso soki ezala musique chrétien. Nzambe apambola. Lion de la presse, voilà, minute oyo nde bango na minute oyo eza bango tala ngai eza 2 minutes na contrôle, rien à dire, mais toujours ensemble, les lions de la presse. Nzambe asunga, bokende toujours liboso, toujours avancement. Mbote na nyonso balingaka le lion de la presse avec Dino Image paza sango ya Congo. Toyebisaka bino toujours le lion de la presse, babi bango baza wana mpona kosoutenir bina filet, relève du maître aza na 120 ans de succès mpo babi makambo aloti wana na terrain. Awa tolota na safu ya Werrason mpo balobi filet aza koko ya Werrason, mwana ya Fabregas oyo azwi makambo deux fois te. Babi lelo mpena sava yinda ya lelo, bakoyoka douleur, bakoganga ai toza nde biso nde toza na bambongo, toza na makambo. Babi ya lelo avec le meilleur réalisateur, le meilleur, le king ya bajournaliste, tout Edino Image bana sango ya Congo azwa biso baimage oyo tu bokomona. Bokomona bapoza bato Mangunza, bokomona bapoza Golf Gizola, bokomona ba Horta Fololo, bokomona bakwanza munu, bokomona bato tu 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 tu. Nde makambo ezalaka. Match ya lelo ça va yinda. Toza na bamaître na biso japonais. Maître japonais, olobi nini mpona match wana? Te, match ekela yango tranquille, en tout cas ça va. Match ekela yango tranquille. Yo oyebi kaka tomonana kaka mingimingi na baete na baoccasion ya boye. À part baoccasion oyo tomonanaka te, toyebi kaka bakayu, bamalili, bapale balioyebi. Mpona ndeko na yo oyo mpena ye na makambo, élève du maître Bina File, message nini opesa yo? Bacoup de chapeau kaka, toujours bacoup de chapeau, bafélicitation na ye, bafélicitation ya Bina File makasi quoi. Bacoup de chapeau, mosala emonana. Aa na don. Ye ma aza na don mpo abimi kala te na musique, abimi deya kala, toyebi ba Fabregas, mais na oyo aye moko carrière solo na ye, abimi kala te, mais na poto soki bayemi bayemi nzembo na yo, en tout cas soki ozwi ya makambo. Voilà. Ouais. Merci beaucoup. Tour mbombo imbattable. Tour mbombo imbattable. Oyo abima bachampion ebele na Congo, aye mpe na poto, azobunda kaka. Champion Tura mpona élève du maître full boss Bina File. Ozoluka liwa, ozoluka liwa. Moto oyo abeta boya boya komaka nabeta ye boya komba. Bina Filet déjà c'est bon, aza parmi ba jeune génération oyo tozo soutenir quoi, babima babima basala makambo ya malamu. Donc aza pena aza na voix ya malamu ya makasi oyo Kongo ezozela, aza ye moko te. Donc soki tozotanga lelo par exemple Innoss'B, totangi Gaz Mawete, Bina Filet, moi nde toza parmi bapetits wana bazobunda lelo oyo, alei kutu na maître na ye moko te. Merci beaucoup. Ah, le maître balobi naza na président Duce, ngai nakozwa président Duce ours blanc, président fait de l'amour, président atunaka bafilme ya bien, mpe amontaka bafilme ya bien, baimage ya bien, makambo ya bien na ya bakini na ya poto. Ye président Duce yosolaka bien mpo na file, mais lobi na ngai keno file moko bamona yo mpo na file. Olobi nini mpo na match ya lelo, président Duce? Ouais, bon, toyo soutenir ndeko na biso wana déjà parle wana parle wana parle. Donc ensemble bauti te Bina File déjà ye mo ayebi, azalaka derrière ya parle depuis ntango aza nao na village wana mpena ya parle, tozala na ye, aya mpe deya baparle. Donc mwana ndako, mwana ndako, courage, courage et bonne continuité na mosala, et puis garde kaka ligne na yo, travail, reconnaissance, respect wana ozalaka nango toujours, acontinue nango kaka kodéplacer mokili oyo nyonso eye awa. Toza na bagigi bokole, toza na badan, toza na batati shora, toza ata bwalinga te. Petit nanga, petit nanga mwa imbattable, petit nanga moko esali, petit oyo naka na ye awa. Tura tura tura, naomema ya mbila, yaka yaka. Omoni ya kimi. Eh, maître Chura Mboma l'imbattable. Si si. Ye pena donc euh, tozalaka na ye. Hmm. Ba conseil ebele donc bilo mosusu soki baomona to garder ba conseil ya bango ya ba Gigi Bokolo ya ba JC Mungu ya ba Bruce hmm. Meter. Donc euh, courage à toi mon frère, on est là, on te soutient. Va de l'avant et continue de faire bien ton travail. Et mapamboli nyonso ezala likolo non tara yo oza villageois eh, oza villageois continue na rythme wana biso bandeko no toza nsima no merci merci beaucoup président duce wana botu kolanda président duce ouf naza na police moko azali awa bapolice baza wana euh, sfr naza na sfr bango wana bapolice mpenza ya, ya filet boni yo Bien santé ça va mm. na ngolu. Voilà. Ouais. Voilà, ba moni ba SFR, ba police ya Paris, ba police ya filet, message ni la bona pona match ya lelo entre biso, safa bina filet na safa Ventone. Beaucoup de respect déjà na na Kokobar na biso de la forêt, mais ayo ekomi makambo mosusu. Hmm. Toyeba Kokobar te, toyeba na te mais lelo to retirer. Retirer. Hmm. Retirer. Ouais. Voilà. SFR pona yo lobini. Non, mingi aloba vraiment eza te tota match mais je sais que toa na victoire ya pa na biso po mpo na nga kaka 2-1 2-1 toa na victoire. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Douleur, bayoka douleur. Douleur. Merci beaucoup. Voilà. Euh, Horta Fololo, la fille à papa. Yaka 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 faut passer. Horta Fololo. Voilà, toza Horta Fololo, la fille à papa. Euh, Fololo yaka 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 mona yo. Voilà, toza Horta Fololo, la fille à papa. Euh, saf moko ya bina filet. Horta Fololo boni. Oui, ça va. Voilà, on dit que le, le grand match saf de bina filet na ya Ventoni koko na yo. Voilà, Ventoni, voilà koko bar. Mais to tiré, asilika te mais to tiré. Voilà lelo to tiré. Kitoko, merci. Mais pour l'élève du maître Lobini. Ah, pour l'élève du maître, full boss, bien affilé. nalingaka mingi donc bachance ebele nzambe abatela ye apesi su mayele ebele ya kokoma lisusu banzembo donc kitoko bajaloux na biso bayoka douleur donc mikolo toositema tire totire bango bajaloux napesi mbote na ya drope nzau napesi mbote epa arnaud wambi mbote epa ye moko full boss bina file papa na ephraim na miradi kitoko bayoka douleur voilà toza wana toza golf abiya kopesa mbote te mwasi manga eza te mpo ngai na moto afile toza golf dega matériel boni bien papa ça va ouais, ça va oyebi ke lelo match eza koko na koko na ye siko poli déjà toyaki ka toyaki mpo tolakisa koko na biso ke toza ne toujours tolingaki mingi mpo toboti mbuma mbuma eboti donc yango moni match ya lelo esengaki oblige mpo tozala tobeta mais yo na file mpe mbwala mabele ti mabele wana mabele wana banga motolo na ngai na eza pai moko oyebi ke yo na ye motolo moko atala ngai na babeta bale donc moyaka ndenge eza te bakoko bakokotia mwa boko nepi mwa bie te moko nako autorise na mibale te po mibale ngai naza nango ye moko ayebi ke président biloko azala nango ya na ye ana biloko mo bacoup de tete wana emankaka te oyebi ke nga fila se nga mbula so ebisi tokoganye mbula biloko ya 27 biloko ya 27 babaki mbula biloko ya 27 merci beaucoup papa message moko mpona 27 na file ouais biso toye kaka na compte ya wenge musique ya maison mère mm. donc euh, mm. le temps que président mbila président les intimes fan club de Werrason mm. président d'honneur ya les originaux de Werrason na kati ya Paris donc toye mpo lelo eza jour ya sport eza dimanche tobetanga bafamille na biso koko na biso bina file oyo abeti album na ye ezocartonne esimbi koleka baalbum tout ya 5e génération yango moi totiki bino bobeta ndule ozomona po faut promotion esalama kitoko quoi donc mpona koko na bino bina file ça va non carré penda carré penda akangi paris bato baza étonné bandimaki kutu na komona bato boye quoi naza mpe na baprésident mimi chargé ya communication kwanza munu oyo mpena makambo ya match oyo mpenza asali baorganisation tout makambo tout ezala ye ezala vice président ezala président bape mangunza bango tout asali organisation kwanza munu organisation ya match na bino ezokende ndeni non organisation eza très bien donc lelo nde baza wana donc staff ya werrason baza kolala voilà tobeta bango 2 0 donc baza kolala voilà ouais ouais baza kolala baza kolala balali oganye bango mpenza oganye bango 2 0 kitoko ouais. merci beaucoup voilà toza wana mpenza babi match oyo ezokende Ezokende danger mpo tala kaka 91 mpe baza wana mpo afini bina file boni. Kimia pepele nasepeli ya to plaisir ato nde toye invitation ya bina file omoni staff tu kitoko esali plaisir. En tout cas bolingo yango oyo olakisaka biso, bolingo ozopesa biso na misika ya kitoko, et puis le reste ekoya. Si naloba eda na video eleka eda na net, mopepo okanga yango te. Ça c'est moi Guy Kasoma Loma na espèce mopepo jamais. Match oyo omona ndeni fila koganye po kone Werrason? Nalobi na yo, si nayaki nabwaka ye mai na terrain. Lomo na mbula ekobeta mbula bebe. Nga si nabwaka ye mai na terrain, donc match ya bien, plaisir à tout. Ouais, merci. Moto a danger ya match tout koza Papi Mangunza. Un mot par rapport à président Golf, alobi awa bakoganye élève limètre pour Werrason, mpo na yo? Te, biso tokoganye bango 2-0 na biso eza Golf ke babiloko asalaka wana pa bila file oleka te. Biso oza bakoko, fo toganye koko na biso mpo tokende liboso. Bakisi ne eleka te mpo na biso, toganye bango 2-0. Merci beaucoup. Voilà, balobi talaka bajogo, bajogo ya boye, baprete ya boye oyo balingi kosonir file mambo eza gt. Oza combien de bi otya koko Werrason? Combien? Otya koko Werrason azwaka bi moko. Biso artiste na biso akumisa bina file, azwaka bina file, bina file mbamo. Mais par contre mwa mbula esa neti kobebisa, mais tozela mwa mbula ekita, mwa match mobeta mawa toza ti 19h30 20h. Azwaka bina file moko kaka na file. Voilà. Merci beaucoup. Merci. WhatsApp, WhatsApp, elobeli ya solo, bato parole ya solo, bato parole ya poto oyo auti na bulo na ki aye nango mpe ntina poto. WhatsApp, moto aleki bato parole tuna makambo yeyo. WhatsApp, boni nzoto? Santé calme, nyonso kitoko. Namoni oyo na Paris. Toya mpo totire bango, totire bango. Donc kala mingi te baozonga zamba na ndenge ya polémique te, mais baozonga na kati. Totire bango kaka nde toyebisa ye bango lelo naa na debi, naa na debi etanke jogo. Tolongola makambo ya porte parole, sikoyo toyebena na makambo sikoyo ya bale. Nabetaka mpe bale ya jogo ya makasi, aotya debi, se prépare, aloba kutu. Voilà, dans la bino baponda devos baza batise comédien tout baza pour tenir ye. Tala omona batise comédien tout baza pour tenir filet. Même message mpo na yo vraiment? Message mpo na bina filet, d'abord eza déjà plaire parce que quartier wana Kisenswa ndenge tomoma déjà biso tokangami na livulu. Siko toyeba commune moko tozalaki délaissé, comprendre? Tonoki kaka soirée moko bandel eloko mosusu kaka, mais pourquoi pas biso? Siko biso Kisensu na livulu tokangami yango. Moni bina file nga Kinal Maleko, parce que ayebi famille Kinal, tosoutenir ye oketi liboso, parce que d'abord mabele, après esanga plaisir kende liboso. Toomona déjà batire, tootire kaka pa bina file, baotire même ata munduka eza nango masasi, mais tootire kaka. Donc eza mwa bien po babi faut tire bajaloux, bandoki ya famille, bato tu balingaka yo te, bandoki ya famille, bajaloux. Totire eloko eti maître Ngombo, maître Ngombo, donc amigo Ngombo aotire mpenza bango, aotire ango maître yango mpena mona aotire mpenza maître yango atire, comprendre? Donc pa bina file tootire mpena kakakaka, tootire, comprendre? Bino image, le king de la presse, bazotire. Nayebi so Lamine eza aza mwana mboka, aza congolais, il faut tosoutenir ye. Ntango tomoni ke no makambo ekende bien, soutenir ye, ça me fait plaisir avec Edino Image yo mpe Lamine Donvo, bino boza bureau, ça me fait plaisir. Kinal Malek, l'artiste est complet, oyebi kaka togos. Merci beaucoup. Président Mimi, tout ça, tout ça, artiste complet. Igor 2 minutes, président Mimi, artiste complet, tout ça, tout ça, tout dedans. Tout est dedans. Tout est dedans. Ouais. Président Mimi. Hermine. Pour la bina filet. Talaka. Bina filet, c'est un artiste, il évolue bien. Depuis quand il était chez l'autre, chez Fabigaz, Maestro. Maestro, big salut à toi. Un artiste, moi, je promettre quoi. Donc, moi, pour moi, en tant qu'artiste, la bonne chance, bafleur akende liboso na mosala na ye, azala concentré na mosala na ye, akende liboso. Donc nga na part na ngai, Igor 2 minutes wana, aza artiste na ngai Matete, mwana grandi na Matete, biso Matete na banga moyo, toza bavoisin, famille, famille. Donc ye ndenge aza wana, même maître ango ayebi, maître ango ayebi. Richie Keko. Même vieux na ngai Devos Musoba, le président. Président Devos. Musoba. Wana président na ngai. Na vieux na ngai Gianni Fay. Balela ye fort. Président Gianni Fay. Si si. Nga pe na na sopele ka ba fleurs. Merci. Ekende akende liboso Nzambe asunga ye. Toujours ensemble. Yango yango wana. Merci beaucoup président Mimi. Yola ndeko. Nayebisaki yo président Devos mpe bokozwa ye tokozwa président Devos mpo na respect nake koluka président Devos président Devos président Devos président Devos lelo match eza awa entre bina file safa bina file na koko na ye Werrason mpo na yo petit moto aport abina file kolobani non baencourage kaka mpo na ye mosala azosala atake azalaka concentré na boulot na cadre kaka ya loisir biso mpe toyakobeta match ya bacomédien ekoti mpe ya bango ezobeta donc mama aza na soutien na biso à 100 atake artiste par rapport ya bavaleur azobimisa wana petit akale moko ayebi donc bato ya nsima na ye kosoutenir ye merci mpona baorganisateur ya eloko batina papi mandunza staff nyonso bino bamila bino bino tout donc bayebi na image bino tout vraiment namoni vraiment organisation eza bien ezala ezala boye c'est une façon ya kosoutenir artiste omoni bino afina bandi mosala sika par rapport ya bakulutu na ye kua omo amibengaka koko donc c'est-à-dire aza na besoin plus ya bato oyo bakosoutenir ye vraiment na motema mobimba liboso mpe akende mpe liboso conseil na kopesa kake azala plus moto akoyoka mingi parce que monde na ndenge evolue na ndenge ya musique azala plus moto akoyoka azala mpe na safa na conseil azala na ta plus koyoka nde ekosala ete azala mpenza grand par rapport à surtout. Merci beaucoup, président Debo. Merci. Voilà, on beaucoup la président Debo. Nde ezalaka bino toujours oza ya bibo évangéliste nde wana président Debo ndenge ezalaka kaka eza awa na epuis monument de king de la presse epesaka bino tootire tootire bajalutu po bakonifoti bakufa na bango totire bino na bakonifoti oyo baya koya oyo babengisa mosala poto oyo biso toya poto diraki biso te tokotire napesi mpoza ndeko na nga mpe ango ango matete metre ya solo metre ango ye nazali bango tuna matete mobimba metre ango mpo na nga oleki ba metre tony sécurité ya filet maître na biso ye moko champion na ligue champion na catch champion na nyonso mpe judo mpe na tout mpe afandisa nyonso maître tony champion na munduki champion na machette voilà boni nzoto maître tony tokos neti na film toaka na site matire voilà olinga olinga te tobeto masasi voilà totisima tire olinga olinga te file nde makambo lelo awa toza na match na koko ya Werrason file na koko na ye Werrason babote image mpe baza awa bato tu baza awa mpona koyaka kotala match ya bina file na koko na ye Werrason mpo na yo bina file ozomona makambo nde ezokendeli mpo na match oyo file deja musique kitoko idéologie kitoko makambo nyonso eza bien donc match oyo mpe tokoganye na biso rien à dire tokomante ebele te mposi toganye déjà full boss full boss makambo voilà Stéphie Kelezi le vrai maire de Joshua et Ezra Timba voilà tokos merci beaucoup wana bosi kolanda maître Tony voilà ye azalaka mpenza na biso azalaka mpenza wa sécurité ya filet aza bato na babeauté image toza na ba président duce lisusu kapanga ours blanc président duce kapanga ours blanc fait de l'amour président na bango ye wana ye mpenza alobaka ye filet ye mpenza 100 filet président duce 100 filet nde tolobaka kaka mambo eza bien toza mpenza na safi ya file mobimba safi tu toza makambo tu mpenza toza awa mpenza na kokotisa banoko tu toza mpenza na bayaya tu awa mpenza bango tu oyo safa file awa mpenza ozomona bango na balo na droite na nga boni ndeko na ngai bien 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 président bien président boni nzoto te nzoto calme nzoto posé vraiment pepele donc même bashora. Baza maboko ya kopolele mpo na bina file. Bina file. Tati Shora, mobali ya mwasi moko papa bana ebele. Tati Shora apesi afongoli maboko. Ok liboso eza bien parce que aza bien ok bien. Si si. Maboko mpena eza ouvert. Merci beaucoup. Tout Paris wana artiste na nga nga na mwana oni yango na kota oloba oni banga moyo famille. Si si. Merci. Wana moto yoka président Mimi tout ça tout ça Igor. Tatu Shora mobali ya mwasi moko papa ya bana ebele bambote esika ozali mpo na file ndeko na ngai boni bien bien président mpo na file ozosentir file ndeni mpo na file vraiment nazosentir le gaz toya mpo na match ya bina file contre Werrason staff ya Werrason donc donc tire esala makambo nango quoi donc en tant que fanatique ya bina file en tant que mwana onu britannique donc toza na mpo tosoutenir bina file donc tire esala makambo nango nayebi ke bamasa na nga ba Igo Wambi donc baza na bazoyoka ngai mikafa naza nayoka ngai donc bosili kwa musu aza wana azoyoka ngai oyo natanga bato ya bina file anse lisosa bamasa na nga tu sheki biwa bana matete tu Arnaud Wambi selon mon cœur ma full boss toye awa mpona soutenir mpona match na biso ya lelo donc lelo ekoyinda donc tire toujours totire bango totire bajaloux oza combien de buts ngai donc nga nde na boye nakoya mpe na badibi nasombaki déjà mpona tire donc merci bien tokos merci beaucoup kokende te merci beaucoup na notre CG Yves Sirou nabosani te Marco mopanzi sango makambo tu eza bien bureau mpenza ya bina file na Kinshasa makambo kitoko ndeko na ngai oyo mpenza safi ya bina file oyo mpenza le vrai de bina file boni ndeko na ngai boni nzoto kimia mpenza ezali fils nozomona kaka donc posé tranquille donc ena kimia match wana koko na biso ekende koko kaka koko apola koko na biso asali biso honneur tokutana lelo barespectaka biso eza considération koko mpena abetela mwana na ye na petit fils na ye eza considération donc oye avec toute la force ebi na filet toute la force ya tire tire totire kaka quelque bi koko apola na ndenge mabe te mais wenge bopola joko singo wenge epola lalo pene epola wana parole ya die panda. Merci beaucoup Odile 5 étoiles, maman présidente, esika ozali Odile, Odile napesi mbote esika ozali Odile, bambote na yo moto azotumba, bolingi kolia, bolingi komela, Odile 5 étoiles aza wana, azoya pena, azoya, maman présidente azotumba, maman présidente azotumba biloko awa mpona bina filet élève du maître, maman présidente ya save pena ya bina filet, maman présidente boni yo kitoko les 5 étoiles pesa makambo ozwa makambo nde fois te okola makambo mama présidente yo omoni nde mpo osimi makusa kuna tolingi tozongisa wera na bayumbu bayumbu balobaka bayumbu tozongisa na bandundu c'est-à-dire totire wera lelo c'est-à-dire ke koko akoganye koko na ye kitoko bongo komeka junior oloba mpona bajoueur oyo bazobeta lelo mpona élève du maître bon bapesaka makambo nde tomesana kua bapesaka nde topesi tire batire mpena wera boye. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup, Président Kader. Président Kader, merci na yo. Sayo makambo na bete na suka wapi. Ah, Président Kader, faut azalaka boye. Ba comédien boye, faut bazalaka kaka. Président Kader, ya legi ba ya beta na boma. Oyo ba biloko na ye. Benga beauté mais pas kota. Beauté alingaka caméra te. Nabenga président, nabenga beauté image. Beauté image le meilleur de Paris. Ah, balobi beauté image alobaka te malobi. Ah, beauté image, boni. Bien papa, boni yo. Pona filet olobi. Non, pona filet eloko ya mingi ya te, filet aye jeune moko asola bien, azemba bien, mais maître Ango andimi ye. Mwana mosusu maître Ango afamba mabele mais ayebi ayebi nayemba bien, jeune frère aye na motu ya bien, azemba bien, asola bien. Après asalelesa jeune frère oyo aye na Paris, asali staff kami kobe mais ye siko aye namona mangunja bato oyo baza wana ça va aye bien mais eloko alobaka sikoyo na bina file lelo abeta na wera so okoko na ye mais na boboboko abongama mpo akobika te tokolia abika te. Voilà. Voilà, merci beaucoup beauté image boti kolanda. On est ensemble. Ba mama ba safe ekufaka nango. Toke sima pa mama na biso Nicole babi na ba vrai ya filet élève du maître. Eh, voilà. Te nakozwa mpe producteur na biso ya lemba producteur apesa makambo oyo tisco akotinyaka kopesa makambo. Bonjour producteur. Ouais, bonjour, bonjour, bonjour voilà. Mon frère. Nga nayebi yo na lemba nayebi kombo bato tu baolanda na bayeba. Ouais, c'est Guy Bokole. Voilà. Producteur namonaki yo awa opesi nga bafélicitation obi filo azobeta bien akende bien mais mpo na message ya filo okoyebisa ye mpena nini? Non, Philo c'est mon frère. Oui. Bina Philo c'est mon frère. Ayebi nde tosololaka nde na WhatsApp. Oui. Lui c'est mon frère. Vraiment baencouragement eza ebele mosala na ye vraiment eza kitoko. Acontinue toujours na ligne wana. Le roi aza na bino, j'ai confiance. Azala na bato oyo bayaka pembeni pembeni te oyo bayaka kolobaloba na pembeni yango nde moto ebomisaka masolo. Acontinue na ligne na ye oyo aza nango wana parce que pour le moment azo mamu nyonso aza sali tout le monde est d'accord. Moto akoloba contre mamu wana aza motema mabe. Lui vraiment aza na bafélicitation tobwakele bafleur na ye nyonso acontinue kozalaka bongo ndenge azaleli achange gauche droite te acontinue na droiture wana aza nango nyonso eoleka kitoko. Merci beaucoup. Courage mon frère, courage et puis félicitations mamu nyonso na ye ke ezosalema. Félicitations mon frère, continue toujours comme ça. Merci beaucoup meilleur producteur. Merci. Voilà, boti kolanda Kiki Bokole wana producteur na biso alemba vraiment producteur ya monde mpona koproduire bato nyonso. Toza na ndeko na biso ya mwasi mpenza babi ya vrai. Boni tire yango oyo nde tire toyebeta bale soko kuna amoni kaka mwa mbilinga mbilinga namona koti na terrain oyebela po totya bi golf po sentir biso toya bana koko mpena koko ya na fresh it koko ya na fresh donc 98 mpena ya énergie donc biso totya mpena bi file oyebi kaka biso ye tosoutenir yo toza awa mpona tobeta yango mpena lelo mpena baotire nde na bino kaka nalati t-shirt boye totire totire bango bango nyonso na koko totala mutu te na koko na yaya na papa mpe totire ye kaka lelo totire bango nyonso tubina file ale. Merci beaucoup balobi toza mpenza na mpona bino so nasala poto na poto eza mpona ye moto apesa idéologie moto apesa makambo moto apesa liloba yeyo mpe mpo na file mpe apesi mpe idée apesi mpe conseil ndeko na nga mpo na file artiste na biso oyo azoya lelo oyo pour le moment ye mo oyebisa nga ah lamine mamu na ye kitoko ça va olobi nini mpo na ye? Non, mpo na ye nalobi kaka ke tozo apprécier carrière. Carrière eza na début ezokende déjà donc acontinue ndenge azali. Na opesa conseil moko atia mutu na se azwa na grosse tête te parce que omoni nde toza toza na Paris soki déjà ozali base na Paris bato bakoma oyoka yo baondima yo eza déjà bon début parce que ebele mpe babanda babuda bango donc ayoka bino presse parce que presse etombolaka presse mpe esilisaka donc bamasa baza ebele oyo bazwa apprécier bajel belo bajel belo baza bagima charge baron mokoka basane ozo comprendre na osenga ye artiste azotala ngai acontinue na ligne azokende yo oza na oza masa na ngai apale yo oyebi nde nasololaka no nayebisako toujours ke ozosala artiste leki na yo ndeko na yo visibilité ezala na poto ayoka yo ntango olobaka parce que omoni base ezali mpona kosala base bato baya kobetela bale na poto c'est pas donné à tout le monde alongwe ndako na ye aye le temps c'est de l'argent na mikili ozo comprendre na osepela ya trop acontinue ndenge azali album ya liboso toyoki yango toyoka yango na bapale chez biso tozozela siko oyo ezoya apesa biso bamélodie ya bien apesa biso bamélodie ya bien bachant moko ya bien babiloko ya bien esala biso bien ocomprendre na yo oyebi. Merci beaucoup président biso ndeko na nga moko ya kati ya mabele. Voilà wana boti kolanda ye ndenge alobi ndenge asololi ezalaka mpenza bongo ezalaka mpenza bongo makambo oyo toza na Edino Image le king ya bajournaliste ya bakonifuati toza na Yves Yves de Desandar Desandar le meilleur réalisateur wana ndeko na ngai Chims Chims Fay naza ndeko na ngai Chims Fay bango mibale ba meilleur réalisateur na ngai bandeko na ngai bato bazali yo fozaka mna pleur bato bamonaka nde bato baolanda filet mokili mna fo bamonaka mpenza ke non filet makambo oyo nayebisi yo. Blanc babi safa ve ntsone ntango omoni omoni ntsone ntango omoni omoni golf. Papa lelo bozobeta na safa bina file match ya lelo ozomona yango ndenge te bo eza nango ouais koko na biso certes mais eza nango na cadre ya loisir tokutani na ndenge ya famille tobeta match ndenge ezalaka mais bina file azwi bénédiction moko boye bénédiction moko boye ntango ozomona bagigi bokole bakalogodas batelemi wana na biso olobaka to te toganye bino nao na terrain après na deuxième deuxième mi-temps nde tosola makambo lamine dovo ndeko ya mabele nayebisi yo wala wala ndeko na nga babi biso nde mosala nde mpo na file tokokufa mpo na file tokosala tout mpo na file je mets ma main à couper mpo aza na succès azopesa makambo edino image ayebi makambo oyo edino mpe image mpo na file azodeplace le king de la presse edino image kwanza munu code ya europe euh, deux fois te tolanda baimage avec edino image bolanda terrain tomoni ke moto akozwa image ya match ya lelo eza te eza te kaka yo po tomoni baimage oyo ozwaka ezalaka claire makasi le roi de la forêt biso la bobenga edino image azwa na akokola biso bina file yamoni basage ya wenge bambiaka ya wenge ti bavandi awa bayebi ke bavandi mpo tozwa ozwa biso na image oyo bimisa yango claire na bopeto nyonso kote na fesa otika oza number uno balion de la presse na bi bokangama na edino image bozwa mpena donc presse bozwa mpena bainfo ya kitoko bopesa biso bainfo ya kitoko mpo nayebi ke epai na bino tokomanke eloko te info nyonso ezali oyo moto akufi oyo aza moto aza diaspo oyo moto oyo aza na problème to mariage to musique tala bale oyo nyonso ya rencontre esa mpona peuple congolais en tout cas côté wana rien à dire donc tous les fans ya wenge musique ya maison mais tolandaka toujours edino image mpo apesaka bainfo moko ya dino image esengaki kaka mambo fo dino yo moko ozala parce que image oyo ya soin ya paris ebimaka mpa na yo vraiment komona yo plaisir à tout nazolanse ka appel na bavrai chéri to ya paris bolandaka toujours edino image mpe tozosenga na bamomi tout ya bien oyo ya paris oyo ya propre oya na fan club ya wenge musika maison mère toza na posa na bino bavrai bachéri oyo ya bien oyo ya pembe oyo basokolaka trois fois na jour mokonzi ya bameme Ouais, toye comme bomeseni ezali toyaka toujours euh, na match ya loisir donc toyebeta na koko na biso bina file tokokarese mwa ndambo bika kotya ye debi tosuza match debi ya zero ah, mais message kaka ya président golf lezola na bamembre nyonso tout fan club ezo recrute toka mpenza staff ya sika bajeune baa na mposa baya kosangana na biso baporte grandement ouverte restaurant ya seka restaurant ya seka eyamba bino nyonso tu bafanatike nyonso ya maison mare oyo balingaka werason na basi na ya mibali boya na aseka ouverture ya baporte eyali mpo na moto nyonso tosepeli ya trop bino moko bozomona baimage nde ezoleka nayebi te tata oyo soki nzambe moto atindelaka baimage oyo asalaka yango boye oyo ya propre ndenge wana tozotala yango te na mosika donc vanda na nzambe abakisila yo tosepeli ya trop yango tolingaki mpe kaka ke na baimage ya kokobana na biso donc mwana mpe ya mabele ya banga moyo te la jamela donc bino mo boyebi yango donc toyobeta na mwana na koko toza na esengo ya trop koko azomata ye mpe azosala bankokololo deja tozomona deja koko aza na loboko deja totiaki ye deja azokende kaka match eleka kitoko barecrutement mpe ezali ya bafan club wana aseka bokomona biso ndenge tokozwa bino mpo na ngai dikando lelo kaka dikando ndiongo oyo na bi yango wana tosali Ouais, ouais, Dino Image, Dino Image, le lieu de la presse. Donc, tosepeli non d'abord na initiative wana, le lieu de la presse, donc tout le monde, ba chroniqueurs, ba chroni, ba chroniqueuses nyonso tout ya France, ya Paris, Belgique esika bozali. Donc bo contacter Dino Image, wana eza place discipline ezali ya ba youtubeurs nyonso tout discipline ezali, image ya soin, toyawa maison mère na koko na biso bina filet. Donc toye na initiative ya bien esalamaki oyo ezali pilote epai ya président Golf Gizola. Eh, batia yango mpe maboko epai basage na biso Docteur Mosolo na vie na biso Fredi Ngoma, premier président élu ya Wenge Musica Maison Mère. Donc lelo toye kaka kobimisa mwa motoki na ete ndenge ezalaka. Donc tozosenga na bafani nyonso to ya Maison Mère esika bozali, bocontinue toujours ya kokonsome album na bino 7 jours de la semaine. Bozangaka mpe te na baréunion na siège na biso ezali toujours na ACK na 25 rue des Poissonniers. Donc heure nyonso tout boye, donc bocontacte numéro ya président Golf Kizola ou ya secrétaire Ig Difumu, to bocontacte trésorier na biso ya Willy Pensiam. Donc merci Edino Image pour la parole. Mingi ya kolobela te, donc ndenge bozomonaka engombi, donc stade eza ya koyinda. Oyebi awa so babeleli kaka ke Wenge Maison Mère eza na likambo, mokili eyaka. Donc nde ozomona bato batondi ya gt, eza kaka na bainitiative oyo na banda nango ndenge natikala président Golf Izola. Donc là tozobeta lisano ya ndembo na mwana na biso Bina File. Donc ezali fête ndenge naobenga yango, eza sport, eza loisir. Tozali awa na bonne ambiance, donc bale kobetama bien. Et puis bon, na souhaite bango nyonso ba bonne chance. Merci. Message bonjour Fredi Ngoma pour la parole opesi nga. Toza micro ezotambolaka ya tour de rôle ndenge bomesano chaque dimanche, nde nazoloba toujours lokola ekomi jour ya sport, tokoti na confinement, tokomi na déconfinement. Na osenga vraiment na bafan tout ya Wenge Musica Maison Mère partout dans le monde entier, place bozali na bastructure de soutien na biso tout, les fidèles de Werrason, les intimes de Werrason, bavrai nzoi de Werrason, les originaux de Werrason, les chanceliers de Werrason, bato tout partout place bozali. En tout cas bo rejoindre biso na bamatch oyo eza organisé na ye moko le président Golf Kizola, dégâts matériel mais machine à voter, le jeune entrepreneur oyo azofuta bato wana na France, l'état français ayebi ye. Na osenga bino vraiment bo rejoindre biso. Toza calendrier vraiment eza vraiment surchargé. Après awa tozokende Londres, tozo voyager. Donc fan club mpena Wenge Musique Maison Mère ezo voyager quoi. Le seul orchestre oyo fan club nango evoyageaka eza Wenge Musique Maison. Le Maz est très professionnel, donc mosala eza komonana na kati ya Paris. Donc moko te, en tout cas eza kaka mpona koconfirme, mpona kolakisa grandeur mpe bokasi ya le roi de la forêt. Azali leader de leader oyo abimisi baleader ebele, bamusicien ebele, baorchestre ebele, et puis akomi ntina niveau kobimisa bakoko. Donc lelo oyo tozali kobeta match ya loisir na koko na biso Bina File. Donc eza toujours mpona kolakisa grandeur na biso. Après match oyo toza siki tokoganye biso nyonso tu bafan oyo batikali na bandako tu bazali etake. Ngai commissaire au compte ya fan club mondial ya Maison Mère, ozali invité kuna na ACK. Tous les mutu akoya kuna kolia, komela ofele. Donc dès que match ekosila, donc bino nyonso faut descendre na ACK. Donc c'est eza, c'est Wenge Musique à Maison Mère. Donc c'est le comptable principal qui parle. Donc Wenge Musique à Maison Mère ne tombera jamais. Donc biso ezalaka kaka bongo. Donc voilà, après samedi prochain toza na match, bamatch retour. Donc bamatch eza ebele, tokotambola presque Europe tout ya WhatsApp. Bambote na bino, on est toujours ensemble de la part ya Willy Pincel de Paris, sans oublier Ben Mukasha le sapologue, full boss, donc Papi Kaloubi, on est toujours ensemble. Donc après match tokita na ACK chez président Golf Kizola, machine à voter. Bye. C'est bon. Hey banda, akwai na kati. Genda, genda! Genda, genda! Arena orge. Donc, bala liboso, moto abengo na telefone. Bobondi. Non mais bon, match esili, c'est bon. Ezalaki parti ya loisir. Totie bango babia ba normal, omoni ekomi na tour na biso, bango batie bia penalty, tondimi yango, tozwi na penalty, totie babena, ekomi biso totya no babangi d1, bon d1 ya sikoyo yango bamérite d1 te, bazo ebele, mais lokola baa bato bazangi bango fair play, na osenga bango bayebisa bina file ke staff na ye fo bazala na fair play. Balingi bango mpona bango baye na image bagane biso ete biso toya déjà souffle, toya nango na bango, baa na bana mike, bakoko mpe balinga bakima match. Donc yango nasengi na bango ke esengi na président bina file ayebisa bafan na ye bazala na fair play. Fair play eza très important. Donc ndenge bapoli bamoni ke toyotya bango deuxième bi ya penalty ya suka, biso ondimi penalty na bango ya biso nga basimbi président na kati ya carré wana, ezalaka indiscutable. Voilà, donc nayebi ke président azotya ya suka mpo nzombo wana erataka te. Bon, mais ça va. Ah, donc président ki na bino yo ah. Omoni te yango bakateli match, nayebi ke yaka na ba aire wana, biso bakoko mpema eza moke, biso bakoko tokoli boye pema, mais bango bakati match, pema moke. Donc omoni babiki tutu bindundu, biso bakongo babaki tutu bindundu kamandanga tuki, donc libuka pilipili esilaka solo te. Donc voilà, donc baza na bakoko bayeba mwana, fo bacontinue na mais félicitation lokola babandi koye kote bango ka fair play. Merci. On s'améliorer prochainement. On s'améliorer prochainement. Opesi bango chance wana. Ozalaka ba DR, donc ata bakimi, mais bazwi quand même DR, bazwi quand même DR. Bon, arbitre moto asisaka match, le ntango asisi match te, atie penalty, tobeti yango na suka, bi mpe ekoti, donc toganye DR. Azwi mpena bambulu mbemba ya suka, mpena bambulu mbemba yoka mpena nde. Donc napesi mbote na ba les vrais nzoi, le super Werasonic, les originaux de Wera, nouvelle génération de Damuzinga. Alobi toza na ba les intimes fan de Werrason, toza na ba les fidèles de Werrason, toza na ba les chansonniers, toza na les combattants, toza na ba les vrais vrais de Werrason, tous les groupes wana nyonso. En tout cas, merci na soutien nde bosoutenir le roi, bosoutenir fan club. Donc boyebi ka idéologie eza moko, match si toganye sikoyo nde totala sikoyo match ya le 25 oyo tobetaka batalon. Voilà, en tout cas toza toujours na kati ya promotion ya formidable, donc bosavoure album na biso formidable wana mpenza. Match ya bien nde tobeka bina file, bango bakoti mpe kaka na file. Donc voilà, tokende, bango bakoti kaka na file. Merci. Merci. Les lions de la presse, les lions de la presse, misala na bino eza koyokana. Elingi olobaki ntango bato bavandi na ndako, baza na besoin ya info, baza na besoin ya liyebi lokole elela ke bato bacomprendre ke likambo ezoleka na Paris, likambo ezoleka na Congo Kinshasa, Gabon, Côte d'Ivoire, Brazzaville, Angola, ezoleka wapi mpo noyoka yango. Rassemblement les lions de la presse, yoka bango kolanda biso soki ezala miziki chrétien. Nzambe apambola. Lion de la presse. Voilà, minute oyo nde bango. Na minute oyo eza bango. Tala ngai dans 2 minutes na contrôler. Rien à dire. Mais toujours ensemble, les lions de la presse, Nzambe asunga boke toujours, toujours avancement.